Mama do, mama mado. Eh. Mama Deborah! Ah, mama. Oui, mama. Yaka na lobangu na obenga yo yaka siko. Ngai yo mama. Na bien, misuna nzunga na ezalaki na combien na? Nayebi na nga te mama. Kanga mbanga na yo nga na kontaki misuni oyo ezalaki 6 morceaux na ndambu. Sikoyo ndambu wana eke wapi? Yebisaka na ndambu wana nene eke wapi? Na ndako moyibi azalaka te. Ka ndenge oye kaka congé kaka boye misuni ebandi kobunga na nzungu. Nga na comprendre te mais yango ezobungabunga boye nini? Nde yango akoyiba yango. Mpo na ndako moyibi azalaka te, lisolo ya moyibi ezalaka te. Toyokaka ata moyibi te. Kaka congé moke eyei kaka mama misuni ebandi kobunga mwa ndambo wana ekomi kobunga yaya. Mama, depuis biloko ebelaki nazalaki na nga libanda na banda konika bilamba mama. Depuis biloko ebelaki nakoti na cuisine te mama. Kanga monoko na yo, eza yo nde moto oyibi yango, ozowanga na pwani. Ya yo nde moto oyibi biloko wana. Grace mwana na nga ayibaka te. Grace ata natie biloko na nzungu ayibaka te, ata eza na congélateur asimbaka te. Azelaka nga mona tiela ye. Sikoyo likama moyibi euti wapi? Hein? Grace ayibaka te. Sikoyo nde ayibi mosuni ndambo oyo ezalaki awa. Wape solo ndenge oza wana banda ntongo osukoli kutu te mpe ozokota mpe na kati ya cuisine mpo ozofungola mpe nzungu eh? mpo nini kisalite mpenza lolenge mpenza oyo mama nabokolaki yo ndeni eh mwana babokolaki yo ndenge nini ngai edikation boye na ndako na ngai ezalaka te yo solo outi na kisololo kuna basolo mapeka baninga bazwaka citron batiaka na se mapeka basukolaka yo outi na basolo kuna okoti nao na cuisine mpo na nini boye seke bambongo ya paadon ezobunga mpena mikolo eza kaka yo yango paadon ozoloba na ngai yango tania mbongo ozobunga awa mpo na ndako boye na ndako oyo moyibi ezalaka te sikoyo moyibi ekomi euteli wapi ngai mpe nazoyeba te ngai ah, nazoyeba na ngai mpe te biso mpe tozala tobimaka na biso tozongaka poko nazoyeba te nde nango azoyiba mbongo yango nzoka nde mwana oyo mpenza mwana mwana mabe oza mpena mwana mabe bongo ofanda na ndako te okanisaka biso okolo okende epa mama na bino ngai nakobokola mwana moyibi na ndako te biso nyonso oza tovivaka na calcul mpenza omoni kaka mosuni olie wana kaka yango wana nde okolalela mpo nano eloko mosusu apesa te biloko wana nasalaki bongo tolia yango deux jours sikoyo yo sikoyo ozwi mosuni ntango wana olie kaka ndenge olie wana esili biso tovivaka na calcul eya teka biloko ndenge babombi biloko batiki wana tika nga mwana otyele biloko yo koma koyiba biloko na nzungu mpo na nini boye vie eza pasi yo ozomona pasi ndenge eza na mboka te ozoyoka te oyoka biso tamaka te mwana na obima ntongo 4 heures kokende koluka bamapa kokende kosomba mapa mpo na bino bolia me yo komi milima moyibi oyoka koyiba mapa oyoka koyiba biloko mapa oyiba mabe oyiba biloko na nzungu mabe mpo nini boye mama eza nga te mama mama nga nayibaka na nga te mama Bon appétit. Eh, merci Pa John. Bonne journée. Eleki bien. Oye déjà. Hein? Ebongo bino bolia boye. Deborah aza wapi? Eh, aza na chambre ye esaliaki. Deborah! Deborah! Oui, papa. Viens ici, ma chérie. Bonsoir, papa. Bonsoir. T'as mangé? Depuis le matin, je n'ai pas encore mangé. Eh, yo Deborah, yo lie te. Yo lokuta mpenza mwana mpenza ozomelama fo golo goli fufu awa olie fufu. Yo nde moto oliaki moto ya liboso awa. Ozoloba mpe na mpe bino oliaki te. Yo oza mwana mabe eh? Yo mpe Deborah lokuta, yo oliaki te, yo moto minimini bafufu. Bonjour noko. Shadow petit, olingi nini? Ombuyenga na ota TV ko. Noko, mama abi kozala mayele makasi ya solo. Shadow, ngai noko na yo, je suis un homme intelligent. Nabotama na mayele na ngai banda libumu ya mama ya mado ayebi. Ngai nazalaki motu moko ya kosakana te ntango na bando otanga. Hein? Oyebi kombo bando obenganga? Bando obenganga Fumu Nchik, Bic Rouge, calculatrice, photocopieuse, nyonso wana bakombo na nga mpo na mayele na ngai. Ngai nazalaki kaka parmi ba 5 premiers. Hein? Donc premier de la classe ou soit troisième, premier, troisième. Noko batindi nga devoir, devoir batindi biso mama akoka na yango te, batindi biso toluka valeur ya x. Hein? Oh, eh oh. Shadow, ngai noko na yo nayoka bien te. Donc nde naza boye motu esala nga pasi fort. Petit na nga Shadow, nga noko na yo naabela. Docteur ayebisaka nga nakanisa mingi te, tension ekomata makasi. Noko, tozalaki na awa ozalaki bien. Kaka sikoyo nde omoni devoir nde maladi ebandi. Yo, Shadow, donc nga noko na yo naloba. Yo mpo ozoloba. Longwa kuna na osala osu devoir yango te. Mama Mado, mama Mado, eh. Mama. Euh, pardon mama, pardon mama, liboka kilo, pardon mama. Mama tika nakitisa mama, pardon mama, liboka kilo, mama tika nakitisa. Hey, yo mpenza oza mpenza mwana moko ya ndoki mpenza mpenza mwana mpenza mwana ndoki yo liaka te na bimemi bokana bie soki omemi yango mpe tokoyeba ngai yo oza mwana moko mabe okoma libala libala nanga mpo ani Pardon mama, nasala su te mama, limbisanga nasala su te mama, pardon. Na ndako nalingi bandoki te na bimeme bokana bien yo oza mwana moko mabe yo oyibaki misu na nzungu te oyibi misu na nzungu oke kolia na sanza na sa mbetu nalingi miyibi te na ndako nalingi bana kindoki te na boyi na boyi Tania donc na nsima nango otikala konyokola mwana nga nde boye nanyokole nini yango papa ndenge ozoloba pene nanyokole nga nanyokole ya nini yango nazopesa mwana éducation te soko nde napesa napesa grâce éducation nde napesi mwana éducation mabe e pardon soki te aswaka nzela nsima nzela kende kai papa koko na bango kuna na bokola susu mwana motu moko te naboyi naboyi Ah papa, papa yaka papa. Debora kitisa liboka wana kitisa yango kitisa yango yo tana yo soki ozokontinue konyokola mwana nga okobima na ndako oyo nayebisaka okobima na ndako oyo Eh, biso tokende wapi tokende to toza kaka awa ngai nakokende te mpo oza libala na nga oyo eza libala na nga nakokende te ye nde moto akokende mpa bakoko ne kuna ngai nakokende te naza kaka awa naza kaka awa nga kaka awa ye aka kokuta biso akolokota biloko na akende soki ata ofutela transport akende na ye papa nakofanda na mwana mutu te mwana moyibi mwana lokindoki mwana lokoso Ah, papa, papa, nazonga na nga pa meme. Papa, papa, zelaki bomemisa nga liboka. Papa, nazonga na nga pa meme, papa. Papa, nazonga na nga pa meme. Mama e, deja nasisi deja kokoma, desi napangusi deja. Debora, oyo namoni oyo bazelo te nga nazomona makolo na bazelo te Debora. Yo oyebi okombola namona te sika okomboli te. Bazelo ebele bazelo mpenza makolo mpenza boye yaya. Mpo ani mpenza boye ko? Debora, yo moni nga nakufa miso. Poussière oyo nga nazomona bela ba poussière mpenza yango ntina television poussière mamesa nyonso to poussière. Yo oyi kobongisa ndako yango babongisa ndako boye. Eh yaya, bongisaka ndako bien nga nazolakisa kobongisa ndako mpo lobi lobi soki okoli okomi na ndako na yo nga mama nakozala te nazolakisa yo nazonyokolo te yaya poussière ebele oyo baninga babongisaka bazwi bazwi mwa elamba moko bakamoli makasi bapangusi pangusi pangusi poussière ezala te zelo na makolo ezala te nga boye nakokanga na nga te nakokanga na koneta zelo te Nakomi deja bien mama, nakoma lisusu ndenge nakomi deja nyonso napangusi mama. Oloba mpe nakomi bien nakomi bien oyo eza kokomba bien yo soki dion te me dokala deja ozonga na yo mpenza nga mpe naboye na kofanda na mwana boye lolenge oyo te soki dion te me yo oza awa te oloba mpe nakomi bien kokoma bien wana wapi yango wapi kokoma bien mwana zwa na 500 franc okosomela na suka na ya 300 franc nanu bongo oya debora oyoki nga natindi yo nini yango na Répétez na natindi yo nini? Sukali ya 300 mama. Kende osombela nga sucre esika kuna bataka sucre ebele kuna epa batatu wana kuna so osombi nga moke okozongisa yango kuna ka yo moko. Mama Mado, mama Mado, eh. Mama. Eh Deborah, sika moke mpenza bongo nga natindi yo mpenza sika troso moke mpenza makasi boye mpo ya nini? Balobaki biloko ekiti ekiti nango te mais eza kaka oma. Nabi kezongisa sika kezongisa ya moke makasi kende ozongisa yango kasi kozongisa yango na sika bona omela yango te mpoza moke kende ozongisa yango mbango. Mama nakozongisa lisusu ndenge nini? Bango nyonso batikaka kaka ndenge moko mama. Eh, tata wana kutu azalaka nde makambo mabe. Jour wana moninga na nga wana tovanda nde na coin azongisaki bagangelaki ye mpo papa tatu wana mama. Eh mama mama pesa nga te pesa mbongo nake nake somba bilamba bonani. Ah, Grace, zela nanu te, nayebi te, zela nanu, fana nanu, zela nanu. Eh hey, mama, bongo na alata te, bosombela pe nga, bosombelaka ya Gracia. Eh mama, bosombelaka ya Gracia. Bilamba moko ebimi sika. Olata ngo na Noël ya mama, bosombeli ya Gracia yango, bosombela pe nga. Ba camarade na nga bango nyonso tu balati yango ya mama, bosombela nga te mama. Yango Deborah olingi olata na nini nanu? Olingi olata nini nanu? Osala na makambo elengi te, baotuna na sukali nanu, awa somba na sucre bien ozolinga te. Oyoki kosomela sucre mokie. Yo olingi olata ya ndenge nini yango? Olata ya nini? Ah mama nga nasali nini? Tata wana moto ateka sucre moke, biloko eza komata, biloko eza komata eh mama nga nasali nini? Bosombela nga mpe elamba nalata na Noël, nga nalata na Noël, nalata na Noël ti na bonane mama. Yo yango yo olingi olata na nini? Yango olata nini? Oloba mpe nalata mama nalata nga nalata te. Olingi olata nini? Nakozwa sikoyo nakobamba ngo na elongi mpenza eh. Na kanda oyo naza nango ah. Keyesa papa bino kuna asombele bilamba mama tongela nga kuna. Nga na mbongo ya kosombelo. To napesi grâce ata mbongo awa. Oyo mama nalata, mama nalata. Sikre no oyina moke biloko balatino mitinda, okoka kokenda bitinda te. Wa mwa mo mabe ndenge oza wana. Olata te kende papa na sombe batongelanga kuna. Nayebisi yo. Mama mado eh. Deborah, awa ozokende ekole kuna nalingi koyoka makelele moko te. Nalingi te bayela nga ba rapport kilikili. Oyoki yaya? Kende mpo tanga. Hey, eh, mama likambo nini awa na ekole nayebi na nga motu te likambo nini ekomela nga nabundaka na nga mpe te ya mama eh. Ale kende kende yaya kende na yo kozonga retard te aso soki ozongi retard eloko na kosala misala mosusu ezali awa osala ozomona so ifo olamba nga nde ana nazoyoka nanga kutu bien te kende kaka ah mama bonbon arrete nga nalia te he mama depuis 12 heures wana nazonga nake 7 heures nazonga ti 12 heures mama nalia te ah mama ah yango debora olingi kolobisa nga boye mpo ani debora hein ekolo eza kaka pembeni ka a 0 mètre ka a ozobaka na mposo transport kende na otama nano kili heure mosusu kuna baninga deja bakoti koti na classe deja na kati ya salle deja ozobaka mbongo naza mbongo ya kopeso awa Oh. Ah mama bongo mbongo ya transport te mama ekolo wana eza mosika na bopesi yango mbongo walia te mama ekolo wana eza mosika mama. Hey, eh, Deborah kende nanu kende nanu te kende nanu soki oye obongo ozwa oliaka na retour nde naza naza na mbongo tata 50 fois okatana te naka na mbongo ya kolamba fuka na poko kende na ekole na Eh, mama ekolo yango eza mosika na motuku basengaka 1000 francs mama. Yango Deborah na mikata nzoto na nga mike mike mpo na peso mpo ofuta transport osimba ndelo okende otoni katana te mwa mbongo kai mwa mapa oyo nayaki natekaki oyo yango nabi te natosala ata biloko na mpoka tolia soki nayebi so okende makolo ekolo eza kaka pembeni zero mètre kaka aka sikoyo kasi okobeti kaka depa okomi na yo ah, mama nga nalamuki na nga ntongo boye bosalisi nga misala botukisi nga bamai bonikisi nga bilamba naniki basani mama Eh mama, sikoyo fali bopesa nga mbongo transport nakende mama. Ah mama, sikoyo nakokoma na ekole heure nini mama? Eh mama, mpo ani bokomisi nga te ekole moko na ya grace mama. Oketi nga mosika kuna mosika mpenza mama. Fo kuna nazwa mbongo ya transport mais nga nasala mosala na ntongo heure oyo deja ye deja akei te mama. Ah mama, ekole mpo boketi nga esika bafutaka 13 000 francs mama. Ah, mais kuna ya grace afuta mbongo ebele mama. Oyo otanga koma ya grace apo ani? Ya grace asali nini? Ye classe aza mokolo il faut atanga na classe ya mikolo yo oza mwana moke ekola 13 mille wana batangisaka te batangisaka kutu bien e yaya natindi okotanga kuna mpo kotanga ekolo ekipaka te ke mbongo eza ebele mbongo eza moke kende kende banda kala banda otisa maloba mingi mwana moke maloba ebele mwana moke azalaka maloba ebele te mwana moke azalaka fandi kimia yo kaka maloba maloba ebele ebele e yaya Mado, mama, mado, eh. Mama. Kombo na nga Sarah ebongo yo? Eh, kombo na nga Deborah. Na recreation namonaki oliaki te pwani. Te eloko te nga moko kaka. Ta lipa na jus nasombelaki yo yango. Te merci nalia na nga biloko ya bato nga apekisa nga kolia biloko ya bato. Mais tokomi baninga obanga nini na kindoki te? Namoni uniforme no eza ya kotoboka na se ah. Eh, pasuki eh, eza nango uniforme na nga année passée eh, eza yango bien so nazongi ndako na kotonga yango. Soki tobimi classe oya tosaka pa biso eh. Eh, naka etika o eh, mama na nga aza matata so nazongi ndako retard kobeta nga ndako funa asala mosala funa enika basali nanika bilamba ndako etoka mai ah, mama ah, keka yo moko te yaya te tokomela te mpa biso ezala nango mosika te Mama na na posa nasokola yango na ndako mai eza te Deborah depuis lobi atokaki mai te sikoyo tosokola nini tosala nini mai eza te. Grace mai eza te naozela kutu Deborah aya auta classe aya akita mai kuna ke kotoka mai na se kuna na source kuna mai eza te ata ndambu te tosali 3 jours yango mai ezobima te mai ata ndambo eza te yaya mama ngai naa na rendez-vous na ngai moko boye fo nakende sikoyo nasokola heure nini akoma a heure nini il faut daye nakende heure eleka eh gracia yo kokita na source kuna ata na debido kuna omema debido okita na source kuna te debora aza leki aza mwana debora soki asungaka tala atala nasungasungaka atala kaka azosunga kaka atala kaka mama kaka makasi eza te me yo mpe ndenge oza wana fo okitaka source okitaka kuna okitoka mai tozelaka debora ata kutu yango konyokola moninga boye mpo nini mama na ndako oyo Deborah nde moto aza mwa moke ngai na mokolo ngai jamais nakoki eluka mai mpona tosalela to nini jamais Deborah nde moto fo asala mosala ye nde moto fo abandoki eluka mai ngai naketoka mai eh, grâce yo mpoza kilo ya mwa mwasi azalaka kilo te deja okoli deja okomi deja jeune fille ndenge oza wana lobi lobi okokoma ndako na libala Deborah nde anakoki kosalela mosala kuna boni boye kotya mpe mwana mpe mwana kimia mpe aza mpe kimia yango namoni debora mwa nzoto yango ekondi akomi lokola soki nani mikobosi mpenza mpo nini boye mama ntango nazalaki na yo ntango tozalaki biso mibale ngai nde na bandi osala mosala lokola debora ye ye nde moto fa bandi osala mosala nyonso ya ndako Kokoko, kokoko, kokoko. Moto aza te? Oui, wana nene. Bonjour mama, naluka Deborah avandaka awa. Boni boye kobeta porte makasi boye, oluka nani boye? Oluka nani nani? Kombo na nga Sarah, naza camarade ne ya classe. Esali deux jours azoya classe te, yango naye kotikela ba copie. Eh, yo nde camarade ya Deborah? Deborah azobela ndenge aza na azobela makasi amizipiki kutu ba drap kilo azobela kende ya bongo ya lobi yaya oyoki? Ebongo moto azobela azonika basani mpo ani? Sarah oyo otala nga. Eh Deborah obeli yango na osali deux jours namono na classe te. Malaria te yaya, nasala ba fièvre makasi, bangunga eleki ebele yaya. Nabela makasi. Eh Deborah ebongo yo moto oza na ba fièvre bozosimba mai ya malili. Ah, esa nango elote bona nango so asala so apara ngai ya na mesana deja. Eh Deborah, namoni obela, tika nasunga nanikelo basani. Na na vraiment soki mpo biso amonaka mpe nde banyokola nga. Ah, na biso amonaka mpenza. Nayebi te alinga abimisa mama na ndako wana. Ah, papa mpe eh. Ah. Mama bino Tania naza ndoki, ye moto amvuta papa bino. Eh, ya Gracia. Mpenza fufu na ngai maliya na mpenza nabombaki na butu mpo nalie na ntongo na biloko na ngai nazomona yango te. Sikoyo nde nalie biloko na ngai, ozongisela mpe biloko na ngai ya Gracia. Soki olia yango loba ozongisela ngai biloko na ngai. Eh, nalia yango na nko. Eh, ya Gracia vraiment. Fufu malili na ngai nabombaka nalia nalia yango na ntongo vraiment. Eh, eh bopesaka nango ngai ti te. Sikoyo naolia nini, naolia nini mpenza olie fufu na ngai. Sikoyo naolia nini mpenza. Mais yo wana olie fufu na ngai, okomela lisusu ti. Eh, Gracia pardon, bozongisela nga fufu na ngai, zongisela nga fufu na ngai, na bona ngai. Eh, eza biloko mama biso moto alambaki yango, nalia yango na nko. Oyebisa nga nini? Mama bino moto apesaka mbongo. Eh? Mama bino atekaka mapa, papa biso moto apesa fond mapa wana. Mais bino bolinga kopesa nga ti te. Mapa bino mama mama azoteka mapa mais bozo fo a papa fo papa afuta mbongo ya mapa wana. Eh yaya futela nga fufu na nga nalia nini? Futela nga pe fufu na ngai. Mais ozomela ti. Olie ti fufu na nga na tongo pardon, futela nga fufu na nga na bona nga makambo futela nga fufu na nga. Soki nayesa papa, nayesa bina papa bofutela nga bofutela pe fufu na ngai vraiment. Allo oui, oza bien? Nakoya toke supermarché. Eh, eh ya Gracia. Mpenza okoma na mibali bakoti so supermarché. Tozoloba nani? Nani yango akoti supermarché? Apa mibali. Apa azati, mama azati. Nani nani yango mpenza akoti supermarché? Zela naofundo lelo kaka. Su papa ye nazofundo, mama ye nazofunda. Ya Gracia lelo mpenza nazofundo. Encore naza na kanda na olenga fufu na ngai malili mpenza. Lelo ya Gracia naofunda o mpenza zela. Kanga monoko koloba te, koyebisa mama te soki na ye tolia biloko wana biso mibale. Bonjour ba mama na ngai, botekaka awa nga nkombo na nga Jika nafongoli natekaka ba echange awa bikolia na bino nauti France avant nakende France nasungolaki diamant na ngai mais diamant na ngai eza na valeur take naza na ba mapango na France naza na, na millionnaire naza na ba diamant naza na ba or naza mpe trafiquant ba boss nyonso bayaka kuna na France na lopango na ngai na grand hotel ya France ngai nde nazo gérer bango basombaka ba biloko batekelaka ngai ngai sikoyo nde naza millionnaire soki olingi mpe nasepeli na yo nakoki mpe kobala yo mama matoza mwasi kitoko nalingi natya station service mpo esunga ba grand car bamituka minene bamituka ba, ya bakonzi bafati ekosunga biso nyonso sikoyo naa na bambongo misusu nazoluka nakaba misusu nabwaka naleki millionnaire ata multi millionnaire naluki kutu bambongo oyo mpona naluwe ba hotel avant nakoma nano koteka awa yango nazosenga bosunga ngai soki bokoki kosolola na mokolo place oyo soki nakoki kosomba yango nasomba kaka Tatu. Eh, oza tatu to ndenge nini papa? Namoni oza moto ya mbongo makasi. Eh, moto ya mbongo makasi boye papa. Oyo kotia essence na ndenge nini? Eh papa na nga. Bon, problème eza te eh. Po jeune oyo atekaka mikolo pe ye abandaki kokumba moto na ye, mikolo azoya te. Okotia no mesa a na esika oyo. Oh mama, nasepeli te na oyo olobi eh. Ye aza mokonzi ya bakonzi. Yo oyebi ye te. Akosomba kaka esika bozopekisa ye asomba wana. Akosomba yango bokolongwa mama. Nasepeli te. Mama nasepeli te. Nalobi nazotya station service ozoyoka te. Tika ngai nanu boyebisa ngai makambo kuna soki nakosolola na moto ya pamba wana ndenge bozotinda nga nga multi millionnaire nakende kuna nabebisa ata na nga pamba nakobenga bapolisie baganga bino naza moto ya pamba te. Deborah, Gracia, yango awa moto aza te. Bonjour papa, oye eh, namoni ozelu mpe makasi papa, oye. Deborah, boni bandeko no baza wapi? Moto aza te, otikali kaka yo moko, bato mosusu baki wapi? Eh, mama aza te, mama akendaki koteka, depa akendaki akendaki wenze, akendaki koteka papa. Ebongo yaya na yo Grace aza wapi? Atiki yo moko na ndako, ye ake wapi? Ero ake wapi? Eh papa, bongo ya Grace, eh oyoki na ngai ya Grace. Ya Grace akendaki kotambola pa mibali na ye. Le jour wana kutu mobali na abengaki na telefone bakota supermarché papa. Eh ya Grace ero omoni na ndako akendaki kotambola amoni mama akei ye mpe azwi azwi makolo akei ake mpe mibali na ye papa. Ya Grace afandaka na ndako awa te yango na bozela mpenza oya mpenza mpo nafunda ye. Nini? Quelle audace na ndako na ngai? Tiens, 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 na ndako na ngai Gracia na mibali mwana bango aza wapi? Aza wapi? Eh papa, ozoluka mpenza ya Gracia ero na ndako ero mpenza na ndako oluka ya Gracia. Ya Gracia ayokaka te, afandaka na ndako te. Nayebisaki ye mama ake koteka, papa ake mosala, tofanda na ndako tosala ata mosala. Ya Gracia aza mayoka pa ayokaka te, ayokaka mpenza te. Atiki nga nga moko nasala misala ya mabe, natokele mai mabe, nanikele bilamba mabe. Eh papa, le jour wana kutu abengaki ye pa mibali na ye boyaka bakota supermarché, ayebisaki ngai nafunda te, yango naye ofunda pa papa. Deborah tosala boye ya liboso soki aye asomba nayo epa na nga, ya mibale nde akosomba epa na yo. Tosala bongo tosala ba tour Deborah. Mpo nini mpenza basombela kaka bino ya biso eza ya moto ya bino eza kokuba elala ata 3 jours 2 jours oyesa mpe première tour moto aya mpa na ye mpo nini aoya mpa na ngai. Ekuba wapi biso kutu toza na mwamba bino bana ngo bino bana mwamba ya awa bino epola biso toza na mwamba bino bana ngo te. Eh mwamba nde nini okumisaka mwamba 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 biso toza boka ya bileba awa te mwamba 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 wana nayebi te so bosala yango na nini so botiaka fufu na kati ye mwamba ezika wili botiaka toyebi te so bakalingaka okumisaka mwamba mwamba bakliya na biso bayeba so mateka eza te bakosomba kaka pamba okumisa mwamba mwamba mwamba. Eh Shadow, botikali bino moko. Ebo ba mama lelo baye te, basali te lelo. Eh baza te totikaka biso moko kaka yaya eh mapa eza yango ya moto awa le pain chaud bapea le pain chaud nazwi kaka sikoyo yaya ya kosomba. Bon Shadow, pesanga mapa 1000 francs. Ah papa otuni nga motuna mpo kesomba papa Shadow eh papa bango baza mapa elala mapa ebubuka mapa couleur chocolat soki ndenge nini eh papa eh otuni ngai mpenza okosomba mapa papa Shadow eh papa mpenza eh nga aza mapa kitoko mapa moto mpenza tata osimba boye. Lokuta tokosa kaka mpona oya kosomba epa na ye biso awa toza na mambo efele yaya aya kosomba epa na biso akosa yo. Ah, mwamba ofele. Désolé bébé. Ah, mwamba c'est la vie hein.